basali ke ba sherida tche ba mo boso ba prouver musazwa lisusu livre accès wana te ya kozonga na aider mutu bandi ko vivre vie ya passe na vie ya passe wana lobi la Bible lobi même les épines et yebaki na kobima automatiquement vous hollandais banzube oyo esali ke vie ya mutu ekoma na mikaka tano bien aimé tout kaka ndenge Romain lobi à cause d'une seule personne et même la biso nyonso tout bande ko vivre na moké na mokeni na lobaki voilà raison laquelle Paul a expliqué ba Corinthiens lobi que ceux qui les premiers Adam azalaki être moko oyo akomi moto nzamba sali afuli azui pema et le deuxième lokola azalaki spirituel ayaki kopesa vie Mozolan. Alors, il y a un lobaki. Yesu tangwaye. Tozon di masali de parce que sali a Yesu eza complet bien aimé. Na lobaki eloko moko eza important. Soko tangi toute la Bible komona. Adam nzamba plaça ezala na 4 jardins d'Éden. Ezala na nyonso et chose ya malamu ezala ki Bible lobi chaque soir nzamba zalaki kokita. Asa koya kosolola nzamba za koya bazalaki na via malamu izalaki na rien pour priver bango komona nzambe mais malheureusement bazalaki pas même na promesse ya lola mais conséquence asali apporter biso makambo nyonso c'est-à-dire l'homme tango yesu alobi na ke kobongisa même ici esika ngana kozala bino pe bosali bokozala. Donc tout ça dans un école est sali et ça paquet. Vous hollandais, sali et ça paquet. Dans un côté à mater pourquoi bien aimé, il faut faire attention. Vous voyez les pasteurs à terre qui a dimanche il a dit des choses qui sont vraies. Mais comment tu peux côté à battre, côté à battre Yesu, hein? Ceux qui ont mon coup na nous comprendre na yo. Sali etala. Oyebi lelo sali pour na biso ezali. Au monde na l'église ebele, l'église na biso tango bana l'église la biso hein. Au monde na mutu aleki biso kantara sali pour na délivrance azalaki na maladie ya dikino, kobika na maladie za sali te. Bozola. Kobika na maladie za sali to kozana sida cancer. Bozola na ngai kobika pe na cancer na yo, okozala pe likolo ne koywe mokepe lola, okepe lifelo. Bozola de, okepe lifelo. Oh, na lobi Lazare akufaka. Amen. Yesu asebisaka ye. Bon Lazare akufaka supo na tikala libela. Alléluia. Vous comprenez l'église les réveils place yeke. Amen. Bien-aimé. Nous en a phase moko. Oh, il faut comprendre le cambo et basolo de la salle. Il faut comprendre comment on a appelé la difficulté à côté à mon. Nous sommes là, Tala. L'activité au biso to sala à l'église. On sommes là musique, on sommes au bêta wano, to yebi ba concert bien aimé ko tika la kombi ma mutu moko na lola te. Tosola bena malam, vous hollandais, tosola malam, makamuso sofoto yeba. Tu to yebi ya kote bien aimé. Et ça va problème sérieux tout ça. Il y a beaucoup de lelo, ba problème mais ça le mono pasteur asala ki be kinganda asala ki boyo komona pe moto asai na so asumu binaye. Parce que ba tuma yebi te ngana yebi saka ba tutu yeso za une église à combien? Yeso za une église à combien de personnes? Il y a 12, hein? Ndoki azala combien? Ndokazaki combien de ndoki bazali kuna? Ndokazaki moko. Bon l'église ensemble ndoki bakozala combien? Dans le but, l'église a 12 ndoki mo. Yesu atiki eti na tango asuke bon l'église ensemble bakozala combien? Bon l'église ba c'est 1 million. Si bon ya mona mona makamunyo surtout salama na millier na biso bien aimé frère salama so et salamité. Maloba oyo Yesu aloba moye kokisama ezali makambo efe kokisama po sali ya Yesu la exacte Yesu azanza nzambe. Bozola. Amen. Problème na biso ezali
tango événement oyo esalami ya mwasi oyo bozolanda bascribe bakomi bafarisien batutu yango batu nyonso bozolanda bakomi etone balobi oh mais comment mutu oyo ye moko aza komipesa témoignage likambo lu eza kopekisa amipesa po témoignage oyo bakoki kondima ya batu mibale koma ye moko aza komi témoignage aloba ete non soki bokondima te oyo nga naza koloba euti epai na nzambe oyo amoni nga amoni papa bien aimé ezalaki problème bozolanda bien aimé tala lisumu ya munene lisumu ya munene bozolanda eza nango te kote namonaki moto auti kokanga ye afraga de li oyo ayibaki asali boye no bien aimé bozolanda ngai bozolanda mais lisumu munene bomoi na ve 4 yesu ayebisi bango nini bokokufa bino nyonso soki boboyi kondima oyo nga nazali bien aimé est-ce que nde ka tosa boye papa aloba na biso kaka ye tofandi tobeti ete eloko taloba kaka ke non bino nde bozana bokufa kaka bokondima nde nga nazali boyebisanga na naolinga tokomprendre ontui nango lobe so tokomprendre te makambo naolingana te amen bozo comprendre yango mwe na baeglise na biso totondaka ebele bien aimé tala bakandidat affaire mpe baza ebele non yebisa bino tozobokola bato ya baprofesie tozobokola bato ya banini mais tozobokola mpenza te ye bavrai chrétien amen yango na bivie chrétienne eza baactivité tosalaka na église te bozolanda ngai vie chrétienne eza te nde toyako totiaki bofani nga napesaki boye non yango te vie chrétienne vie chrétienne eza likambo ya relation na yo na nzambe po likambo ya relation na yo na nzambe eza likambo teke naleka nayemba eza likambo teke nasala nini likambo na yo na nzambe vie chrétienne eza likambo te nabongola mpena motema na ngai ozolande nouvelle naissance voilà na yamba yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na vie na ngai c'est ça la vie chrétienne nyonso tokoki kosala na biso bien aimé tala eza na bato mosusu baza na mingongo oyo leo bazoyimba baosalamanga bebele eza vrai bake na magie bake na nini malobi kaka soki azwanga ye nango na nini oyo bozolanda eloko yango mais mwana na nzambe abongoli motema na ye ya solo tolande oyo ayambi yesu lokola mokonzi mpe mobikisi bozolanda banzela wana moya kende eza te alors nazongi na passage yesu ntango akomprendre bango ayebisi bango soki bolimi te bino nyonso tu bokokufa or soki olandi conteste oyo yesu akei koloba kutu na bango ke bakokufa ntango bakangaki mwasi baye na mwasi bozolanda place oyo yesu akei koutilize maloba oyo bozolanda yesu akomprendre ke te non malgré bamiracle malgré makambo nyonso naosala na milie ya bato oyo les gens baza koacomprendre kaka te ya koyeba oyo nga nazali bien le problème yango wana na vie chrétienne bozolanda oyebi mbala mingi tolobaka vous connaîtrez la vérité vous affranchira tala bien aimé vie chrétienne ezali te ya barécitation oui quand pendant école primaire omona kaka les deux chemins ye na fond bout d'une route trouvant toutes les deux chemins et le rouler son serpent dans ses mains fallait-il prendre à gauche ou à droite mais moi nango mpe so opesi ka mosusu biki akomango les deux chemins akokoma te mais lokola ezalaki kaka récitation lokola nzembo etikali vie chrétienne eza bongo te alleluya yango moni yesu ayebisi femme samaritaine tala badora kaka oyo moto oyo oyebi amen ozolanda badoraka moto oyo oyebi yesu ntango azoyebisa bango abandi koyebisa bango ke bokokufa
soki bondimite oyo nga nazali bien aimé makambo nyonso to ya vie chrétienne ebandi wana bien aimé tala kosambela eza malamu bozolanda kosambela eza malamu yango moni lelo mondi na biso oyo nga na kamwaka o mwana nzambe mobali ye na ndoki belema azali mwana nzambe amen. Bozolanda C'est la vérité papa. mwana nzambe mobalandaki ye na baliaki ye na ndoki moto alinga somba bien na ye kende Kongo akende Angola kende soki apo papa nazobanga famille na nga bandoki oza mwana nzambe na bongola motema te na okutana ye te. Bozolanda Amen. Yesu ayebisi bango soki bondimi te oyo nga nazali autrement dit tangu Seigneur akutani na Moïse tangu fusion après nzete ezopela Moïse aluka ayeba ayebisaka Moïse lebe maloba oyo ozona tanga mpe mpe azobisa Moïse na oke kuna obani nzambe omanika naza je suis. ozona autrement dit Yesu azolika kaka amema peuple azongisa peuple ayebisa bango ete ngandi mutu naza chemin ya sali. Amen. Ozolanda or na vrai langage ntango Yesu azoloba je suis le je suis la yango na eza kaka tobengaka Jéhovah. Alléluia. Ozolanda or Yesu azolinga aloba kaka ete nga naza Jéhovah soko ntangi na Esaïe 41:4 place oyo aza koloba ete naza le sel ngai ebandeli suka makambo nyonso ke na Apocalypse 4 okomonaka le memi maloba wana bien aimé. Amen. Bien aimé tala oyebi eloko tozosala biso mpasi ezali likambo ya koyeba ndenge toza na vie chrétienne eza malamu eza na ntango moko omoni bible oyo tosimbi oyo bible oyo tosimbi tozala nango te mais problème na tokóma nango oyo nyonso tumasinaki biso na bible oyo comprendre lokola eza esprit oyo eza esprit ti oyo eza papa oyo nyonso ekodispara yango yesu alobi maloba na nga naza koteya bino eza esprit ozolanda eza esprit bien aimé ozala kati na vie chrétienne babenga yo mwana na nzambe lisumu monene eza kosambelaka nzambe moko oyo oyebi ye malamu te okomprendre yango moni lelo bato nyonso derrière na baprofete bato nyonso talobi na ndeko nakendaki na conflant soki fin d'oise okoma conflant d'oise soki fin d'oise boye nakendeki na ndako moko boye ndeko moko nayeba ye kala abenga mama na ye mama na bango akufi okutani na ye na gare de Lyon nayebisi ye ke bo sava nange epelaki libebesu mama paster mo akufi na Rwanda nalobi bona banda kuna ebongo tokende lokola mpe mama aza ye moko kaka na abota mpe kaka mwana ne wana ye moko tokóma kaka boye tokoti ayebetelanga lisolo ya mamango abetelanga lisolo ya mamango mamango azalaka kalotes de l'air na ye Zaïre atikala awa boye na boye azalaki na église mo azali kosambela mamango aza na spiritualité moko okomprendre te ntango abetelanga na yoka kaka na kota kaka boye tozalaki na ndeko moko boye ya Congo Brazzaville mama moko ya Congo Brazzaville tozalaki neti sala mama ona bandi bisakoli bozolande mama wana abandi bisakoli ali mpe koloba makambo mpe ya bavantile te makambo mpe ya solo bozolande abandi koloba mpena makambo ya solo mama akufeli bozola mama Irene etolesa mama Irene akufeli toyotala mama Irene siko mama Irene siko abandi koloba makambo andi koloba na yo makambo mpe eza ya famille na yo makambo mpe eza vrai so na baluki na tali mwana na ye auteki na ndaka mwana na ye aza mwa na mwa becrédibilité
tant maman n'a pas expliqué, maman n'a pas expliqué, maman s'est obligée de me faire des salades, des hommes, ça, bon, tant que son a écouté à la maman naïe. Makambo, on a la dame de la soie, maman naïe, maman n'a pas dit sous le balai, makambo, Yango. prophétie, et ça n'a pas bédé. Mozola, prophétie, et ça m'a bédé. Mozola, prophétie, et ça m'a bédé, avoir des dons. Par guérison, mieux surtout bien aimé, et ça m'a bédé. Mais les problèmes, mes amis, ceux qui ont la connaissance au Yébi, Yesu, vous comprenez? Nous avons discerné que nous avons surtout malade. Bien aimé, on dit dans la Bible, parce que français et anglais, les gens qui attendent vous connaîtrez la vérité. Vous avez la connaissance, et ça, kaka momoko tout le monde a un ndenge moko mais ce qu'on se fait na ba vrai test nango bozolanda mo wana oyo balobi connaissance et ça na ba plusieurs formes bazolobela bozolanda toza na connaissance o bazobenga gynéco toza na connaissance o bazobenga epigynéco toza na connaissance oyo baza kobenga nyosiste tout ça ozolande nyonso to eza ba connaissance na nini connaissance oyo naoki koyeba mosusu totangaka na ye classe moko ozolande connaissance oyo tozwi ta mosusu na mpo nakendeki na classe ozolanda mpo nakende na classe nazwi connaissance ozolanda eza différent na connaissance oyo nga nayebi pa bozolande eza lokola ntango tolobaka amour bozolande eloko yango te boyebisaka soki nalobi na amour mo amour bozolanda estce nakoloba na livre oyo amour mais soki nalingi livre naoloba nini na français nakoloba nini j'aime cette livre sikoyo ntango naosisa nanga kosa livre nabwaka yango okomprendre donc monoko na biso moto esalaka biso tocomprendre makambo mosusu te or na vrai sens ya koloba na oko koloba te j'aime ces livres ozocomprendre or soki oye mpe na mo amour wana omona toza na amour oyo bazobenga fileo agape tout ça wana soki okoti na kati nango na vrai monoko nango okocomprendre soki okodetaye ndenge eza koloba ozolanda alors ntango mpe yesu azoyebisa bango beaucoup soki bondimi te Jésus l'avait compris que malgré nyonso ya salaki ozolande déjà mayeba ndima oyo yesu ezali te parce que en réalité on peut dire bayebi te bazocomprendre te bazondima te mpo bandimaka eloko oyo bandimaka eloko oyo yebi to eloko oyo ndima okomprendre oyo yebi soki oyebi yango te moyo ndima ngo ezali bozolanda mpona te ya mopakano moko abongola motema na ye andima yesu bozolanda c'est-à-dire il faut bayebisanga makambo oyo yesu asala bozolanda eloko yango makambo oyo yesu asalaki sikoyo mpo ekoma vi na bomoi na ngai bozolanda eza likambo ifo ngai na ndima ya soki na ndimi yango nsima nango nde na banda kovivre befe nango ozopa nde saint esprit akoya bandi kosala ete na ndima makambo wana ekoma réalité alors omona côté moko boye na Matthieu yesu alobi bascribe et des pharisiens sont assis dans la chair de Moïse pourquoi bazalaki toujours basé na mibeko ya Moïse mais le messie azalaki wana o nyonso yesu asalaki bozolanda bien aimé amen pour eux bazala comprendre te yango moni mpe face toza nango lelo na église na biso bozolanda amen les gens toza beaucoup mingi na prophétie miracle toza boye na kokende kuna nayebisaki bato tala nombre tozali boye bandeko na nga mibali toza kuna tofandi boye nga nayebi bato nazali j'ai des amis même quelque part bisika nakendaka na ye na église moko eza na vitro wana bien aimé ntango tokomi na soif mposa mbongo eza surtout na biso bagene ozolanda eza gene te likambo te ozwi mpe oye
olati mwa veste oye na ke côté à l'église on a perfit oyaka 3 4 dimanche te bozona lelo kwa mutu moko tunaita sa obi yanga ayibi ne pe nombre to salaka ate ayibi sika mwasi na nga bakende église ote sinani pe pasteur nga pe na sala posa funa côté ya kune na yebi ya longa te ba debi kozana na balunda bozona na yebi ayibi si ka sa mwasi na nga ke sinani pasteur nga pe fanya côté ya kuna na kobeta kuna bwena bozona so tanga solo ba ona likatini so ina e kobeta na suka na ngo na saini vous comprenez? Non, mais c'est nous, ma solo. Yango moninga tango tozali bien aimé. Net comme nous conseil na nzambe mo ka pe kwa yo mo na nzambe mo asala be pona ngai. Na sala ngano na phase ko sekate. Mais les problèmes na ngezalaka. Na songa ka makambo Yesu alo bi soki. Bozo ndimate o ngala sali boku. C'est-à-dire mon na na yebi na ye te tala. Soki totangi na Matthieu 16 hein. Quand on comprend comme dans le Bible lobby, dans Matthieu 16, place la Bible lobby que Jésus a commis dans le territoire il y a Césarée, dans Philippe à Césarée. Matthieu 16, 13. Matthieu 16, 13. Pour la bonne compréhension. Matthieu 16. Matthieu 16, 13, Jésus étant arrivé dans le territoire de Césarée de Philippe, demanda à ses disciples, qui suis-je? Hein? Qui suis-je? Où dire des hommes de moi, le Fils de l'homme? Il répondit, les uns disent que tu es Jean-Baptiste, les autres Élie, les autres Jérémie, ou l'un des prophètes. Et vous leur dites-il, qui dit-vous que je suis? Si, bon, nakatina non a pas ça sinon Pierre Landa. Bible lobi boye, Bolanda. Yesu na territoire où il y a Philippe, hein? Bible lobby, Yesu tango akomi azalaki na groupe ba disciples. Bozolanda. Amen. Soko tangi passage au Bible ndenge bakomela yango, hein? C'est-à-dire ezate ke ndenge to monaka Matthieu ni non. Bible eza ba to oyo nzambe tango esiko moto ba sal canon, hein? Tango bazoluka basangisa. Bozolanda. Nde ba suivre événement basangisi yango komona na ba livre synoptique dans na 4 okomona les histoires dans na livre Matthieu, Marc, Luc omona makambo susu na livre ya Jean ezate Jean pona ye no façon à présenter Yesu bozolanda eza différent na ndenge oyo batande to eza na livre dans les 3 livres oyo bozolanda. Alors Bible lobi tango Yesu akomi na terre ya Philippe na Césarée azalaki na ba disciples. Sans tenir contexte comment Yesu ça abandé kozala na bango. Ils ont déjà passé des bons moments makambo belé les qui wana Yesu ça bongo la ki mai film. Makambo belé c'est les kaki. Vous comprenez le bango hein? Yangwana na on a bisa biso banto mama il faire attention à l'église na biso. Peu importe le temps makambo belé mais tous na problème moko. Bozola yango moninga na mona so mona muda ki l'église akimi ne ko kamo anote mama Irene. Et ça a un problème na e. Hein, si pas ça ko ya na une église, ayebaki mama Irene, ayebaki na Yesu. Eh. Vous entendez? Amen. Yesu ba komi ya baruki supa tuni bango ko tamba komi wana. Atuni bango. Bino. Hein? Bolobi ni. Vous entendez? Ndabu Yesu bandi ko tuna bango landa. Oyi bango banda koloba na oyo bango ba yebi Yesu po bango pena ba fanda kina ye basala ko sala ne banda umuna ye Yesu ta bato papa koloba te Yesu aza pena no kezala ki Pierre Jean Jacques bozolande bascribité
parce que bascribe makamsu bazalaki komona kaka ya komo Ya mais mutu ayaka na copie ya lipa na pêche ezalaka pierre mutu atrouvaki na groupe ke bato baza aye nango kozala donc mutu akobetela biso lisolo malgré pierre abeta lisolo ate mais mutu akobeta vre lisolo ate eza petelo po pierre mutu aye nango ntango basala multiplication ntango etikala ye mutu azalaka lokola parmi bango lokola mener ya groupe kozala ntango yesu abaluki atuna bango yesu abandi kotuna bango bino sikoyo bolobaka nini mpona ngai bokompona eloko yango bawidire bawidire eza oyo bato balo bozolana yango omoni ndenge oza mwana nzambe banda osatana omoni eglise oyo lelo ndenge eza nango beti oyemeyate mama irene mokolo kaka ekoma okomosala ba3 nini ale bawidire wana kutu banda koteka nokala kaka rouge elambo emutu omoni te yango bango lelo elambo basinini eza na problème te ozolana omoni badese eza na problème ozomopana eza na problème momoni elambo kutu abanda yango bandaka kala bota basige okomprendre bato bazalaki ne bamona makambo te yesu bandi kotuna bango ozolanda kati na bango mope moto bazangi réponse baloba mosusu kutu namona bango bazonga lokola na ndenge na biso baafricain bozolanda je eza akufaka leli eza akufaka na mosusu balobi o te yo ozali jean ozolanda jean mo bazoloba jean ta abakufa yesu mpaza azalaka jean kutu na boloko yesu aza libanda bongo sikoyo ozongwa eloko yango bisusu balobi to basita ntango babili de prophète c'est-à-dire batangi baprophète mosusu o jérémie batangi nyonso omoni place vie chrétien les femmes yango wana bato mpe tosala bango na kati na l'église yango mama irene tosala bato bandimi ya yesu mais tosala bato bafanatique amen papa c'est la vérité momoni place vie chrétienne ekomi na problème vie chrétienne ekomi na problème yango wa tala ezaka nango gloire te lobi nazalaki na ndeko moko boye ayebani mpe atekaka bantabe ayebani mingi boye nzuzi aza bakota sarcelle kuna azalaka na bapata tekaka batabe ndeko wana na ba 98 alinda obâtir l'église moko boye na bacontre ya baloirika kuna basacongo na balunda azala mwana moko azala olambela na l'église ozolanda bazalaka na groupe na bango mpena ya basere moko tie mutu mpe otie ozolanda na te po kota wuta na kongo mama na ngai na bapara na ye ozolanda bayebani donc toza kaka mwa babalabala moko esalasala mwa boye ekuta na bandi koteya ye papa bazalaki na bami bavia boye nzambe mpe kosala ye grâce nzambe ye kosala ye grâce na ndenge kaka ezalaki koteya papa aye lwanda kaka nde makambo ezalaki nzambe asali okoki kosala et arrivé que lobby nautaki soki quelque part ngai aka bazalaki na kati ya camion ngai nakota mpa na ngai papa bonia ndenge bien boye na boye andi kobetela ngai lisolo ya bandeko moko place atekaka nayebaka bekolo yango te baza beaucoup plus sokola biloko ya babuda babiloko ya babuda basalaka mwa biloko na bango becantation kobokaboka babiloko osala babiloko na bango ozolanda papa bato wana boye na boye mpo d'habitude mosuka nakenda mpona te semble me lokola eza nango bamile moko kaka ya mwa bato atuka rare lobaki ta mosu nake nasomi taba nango nini moopendaki oboye ri ozolanda nakutani na bandi koyebisanga nayebisi ye na bandi koyebisi ye na kami na bina ye tala nayebisako mikolo nyonso omoni makambo wana nyonso to bazosala wana o baobwaka biloko o baosali natuni yo sikoyo natuni ye yo ndi ozaza mwana nzambe ngo nayebi biso nayebisaka mikolo nyonso oyo mitungisama ata mosusu bakoma attention oyo nini omoni makambo wana nyonso baosala elobeli eloko moko te eza nango mpe na bosenga te
au pasteur yaka susu ya kosala deuxième prière ezaka nango te. Amen. Bozolande na lobi kaka ndenge tobondela kaka ndenge okendaka kuna omoni soki okomi te ofungolaka na priere tanga mpe na priere oyo nyonso baosala wana kobanga na oyo yango tosati kaka moto papa na bi te eza yango na kosenga na ya te ozolanda biloko esasalenga kaka mpasi ezali ke omoni nde toteyaka liloba nzambe boye ezalaka mpe elengi oyoka motu moko ye abandi koyela yo ta mosusu osate ke sujet moko eyaka nango ayeya nango lisusu te ozolanda ayela opena sujet sino papa atala nalalaki nzambe asali na revele ngai nzambe asalaki boye nzambe asalaki ozomona eloko yango soki kaka bato tokomi bongo omona mpe bascandale d'église na biso esi omona makambo oyo baprofete eza te omona oyo nayeki nango bamai nanga nateka bamafuta ekozala lisusu te probleme ezali bato balingi balewi biye balingi nyonso tala probleme ezali balingi nzambe me modeli bango baolingela nzambe yango te yango tosala bato bandimi ya yesu ntango bango bandi koloba makambo oyo yesu atuni bango sava bolobi oyo nyonso bino bokoki koloba bozolanda balakisi connaissance na bango bango babengaka ye yesu abi bien bolobi malamu bataki baprofete puissant oyo yesu akai kondima na ye bozolanda yesu akai kondima oyo lelo biso ezali komona bapaster bapesi bamo premier banani batitre ebele nyonso topesi po tozwa na biso eloko kaka ezaka mikolo oyo omona osudi ya bimi oyo bapétage bazali deja tout bazali etikali kaka sudi abima bozolanda bapesi na yesu aboya mpe yesu azongisonga atuni bango bino sikoyo bino mpo na bino nga naza na place problème na biso eza yango wana bien aimé tala ntina ntango tosambeli makambo oyo ezosalama koma mwana na nzambe oyo aza na esprit ya nzambe eza kocrie kati na ye aba pere okoyebisanga oyo te papa ezalaki ka bambutumo bafutaki biso bien aimé il est temps bien aimé soko kosambela omoni mwana na nzambe oyo ya solo soko ozwi na révélation ya nzambe te bien aimé yango omoni moto asambela kaka asambela mpo na ye kaka po ayoka nzambe ekitadi ke foke retraite ya 3 jours totika makambo wana ko nga naza mpoka chrétien wana nga moi j'aime les chrétiens oyo aza na vie chrétienne na ye vie de prière na ye eza nango normal ya mikolo nyonso c'est-à-dire nga nde naza bomoni kosambela eza lokola kolia nanga mokolo adefa mokolo soki na bibi soki okutani nango oyebi to komonanga na libula meto 13 kaka na okita na bima telema naza kopima bakobenga na silisika na komi na porte ya kanafo na yo mpena bavo nilelo bakati na ngai ozolanda lokola na bia nayemba mona telemi na escalier wana na semi boye ntango nasemi nanga na escalier wana bina okika te na bandi kosala nanga priere me ndenge na kosala po yango so oleki ngai okobuleka moto bafacture eyaki ebele yango aza koloba loba natelemi naabondela nanga nabondeli nsima nango nakiti na continue nzela na ngai c'est-à-dire vous comprenez donc vie chrétienne ya solo vie de prière vie ya moto eza vie oyo moto aza na relation ntango nyonso na nzambe nga moi je peux pas de chrétien na papa eyaka omona nzambe na bosiko so 40 jours eleki 3 jours wana eleki sikoyo oluka so nzambe so ya 40 jours mosusu tout ces manque ya révélation mwana na nzambe nyonso soko okoti na vie chrétienne oyambi yesu la première chose faut yeba nzambe oyo ozobondela yango moto oza na badifficulté nga place bato bakendaka bateyaka bato oyo bazoteya betanda metani bien aimé nzambe apesi biso bakoki apesi biso esprit apesi biso nyonso meme libala bato bakoki koya bamio toza na bango sur réellement nga nayebi yesu omoni nzambe ta nzambe na biso alobaka amen nzambe na biso tala aza na baforme ebele oyo aloba bien aimé naoloba na bino makambo oyo eza vrai ngai naoloba makambo oyo nalobaka moïse matutu ayemba
que ayanolanga losambo yo na sambele sina bo mais comme sous la fandi pela benzamba oloba na ngai atali sika ndiko oloba na nga bakamba kata mtemba ndiko olotala bapoto to mona ngulu kola bamboka moko beta webika ba Afrique centrale te poto tilelo esila na ngala te donc so osaka na poto ba misusu na bamboka misusu ba bengo so ba pro bana esila ngala te siko biso misusu tozala kutu ba poto oyo yo mokutu oyeba ndenge koyango te ozola nokomi pe na pwe moko pe omeli pe kifunda pe ya bato na po siko mukomsu na fandi pe na boye ozola na mona pe na makambo wana ezo matakati na ngai tala oye makambo mosusu makambo nzambe alobelaka bato eza lokola na kosi yo papa mais ntango na ozonga ngango conscience na ngai ezolobake non nakosaki papa nzambe bakosaka ye te bozolanda eloko yango nde tofandi boye biso na biso to conscience moto akokosa nzambe donc il est temps ozolanda il est temps ya koyeba nzambe malamu tosambela ozolanda tant que batuni difficile moto à répondre parce que nzambe bayebaka ete la façon le lot des gens bazo montrer batunza nzambe bakosa yo te na mai bakosa yo te na mafu bakosa yo te kotenga mtu naza na onction na nguya ngane mwana ndeti moko na monaki boya okende otambola maladi wana esila te yako kobika non soki eza bongo loba na kaka na ndako na ngai soki oza na nzambe na komande ya ya na obika ozolande oyo biso toona oyebisa bino tala mutu ayebisi ye mokonzi eza kutu na kosenga te ke yo kende na ndako na ngai ozolanda okende na ndako na mpo ngambe naza na basoda oyo soki nalobi na bango basalaka ni bayo alors abengi eme seigneur chez des romains seigneur ezalaki titre ya suka na armée armée ya baromain ezalaki titre ya suka oyo ndenge ezalaki ke soki moto akomi seigneur c'est-à-dire batitre honorifique ya su yango wana oye abenga yesu bozolanda abenga yango te nde biso tolobelaka bozolande yesu atali yesu abandi koparcourir archive nyonso tu ya Israël tala yesu atangi na mona nanu kondima ya boye te na Israël donc tango atangi Israël c'est-à-dire Abraham tata ya foi naka Moïse wapi Eli wapi bato nyonso wapi abino na mona kondima ya boye bato nde nkolo aza na bango posa ya bango wa mpo ayokaki kaka koyo azwi connaissance alobi no ngai mpe mkono okutana na ye eza kuna kosenga take po epe abula malamu lelo biso tobika te oyi mpo na nini tolingi batongo mpe bozomona osala eloko te na vi na yo me moto akomoniso eza kaka yo ndi yango mona yebisi bango soki bondimi te bokokufa na biso na vie eza kokufa bien-aimé manque ya révélation omoni kosambela nzambe na façon biso ozosambela yango moni makambo ebele ezosimba te lelo biso mpe bapaster tokotila bamagie tokotila makambo ebele mosusu objectif na ye eza kaka tala moko abimaka na kongo ebanda obenge Jérémie Mayemba ami na nga tokoli na ye na bakupe naoloba makambo eza vrai ami na ngai tokoli na ye na bakupe papa na ye azalaka bakota bamombele kuna bakota baniarkosi kuna tokoli na ye na bakupe Jérémie Mayemba ntango tokola deja akopesa ochasse boye bokotika na baboutique na baronkwenga chasse à noir omona pena ba lobi boye ba Corneille Frani ozolana un moment donné na bane 80 quelque tokaboni naye koyoka Jérémie Mayemba koma sali ya nza ozolana azwi kaka bamakambo wana aye nango ozolana aye nango na nzambe Jérémie Mayemba sala bamakambo eleme ya kosakana te terrible ngaku tufanda bakambo wana toezoleka ye momundu oza na ngolo yeboni na yoka biso oza na ngolo ata mpe eza te nzambe amalamu ntango makambo oyo esalama liboso ndeko ne moko aza profete nango tokutela ayebisina mondinga mpenga abi nafani na biso Jérémie Mayemba deja na mama babino kutu me basheke biloko bamisiki babiloko wana ezalaki oyo kaka ozokwana
suka nango fait ya ndeko suka la terrible bien-aimé ozola siko nga na talaka tala pake ya babato balandaka Jérémie Mayemba o Jérémie Mayemba tiaka maboko o Jérémie Mayemba bebisaka bafi o Jérémie Mayemba sala banini ozola ya mala bien-aimé koyeba Nzambe eza malamu mais Nzambe façon lelo église eyebeli Nzambe nde eza problème ozola soko tangi passage oyo komona boye mbala moko Pierre alobi mpona osukiza